Voilà, fidèles téléspectateurs, les soleils au Koba, les soleils silité, les soleils au continuer. Voilà, bande koto, comme na suite fin ya masolo na biso. Les solo ya Amusu. Amusu oyo linkolo ba ndoki oyo ya mwana mobali oyo tozo mona na filme na biso. Amusu. Voilà, tozo compléter bongo 4e partie ya les solo na biso. Toza wapi, tobo sanate. Et ça na 2 villages na 2 pouvoirs. Et les 2 pouvoirs nzokande bakutani sans pour autant bayeba ke yaza kamonguna yepa za kamonguna nazolo belande Amusu wazo kalinga azo tumba kutumbala na loba pena ngambo kuna nazolo belana ni Omari oya wuti na mboka ope baluka kamonguna na bango esika bazali nzokande oya koyeba liboso yona nda kolonga. Mais ignorance ce que vous meli et cause à la passe. Ozo sa suni ni wan. Oh, au moins te que nazo tumbambala na ngai. Ya komeka. Te kobanga na ote. Te namoni déjà o namoni na nde nazo tala zamba bo salinga malamu. Comme ça yé pour songa ngai comme ça te oli ensemble. Kobanga te. Moto pardon no yate wana no yate. Te ozui mbalo tili kola moto. Au moins ndenge basala kati. Comme ça, ce que obeli tolier. Ah, et ça na secret moko pona mona mwasi oyo. Banda botama bapekisa moto. Azala kana faiblesse, asila kanguya soka pusani na moto. Voilà le secret. Et donc yepe Amusu koto pasaka na faiblesse au photo découvrir. Soke koyebana et ko sala pe sika kokuelela. Voilà tolanda Amusu. Esika na toza na mboka bampaka bakendaki koluka Omari azalaki te. Oh, bako sa nini awo? Bampaka bako sepela. Babandi koseka. Mbala moko abimi nani wana? Amusu. Amusu akendaka kobangisa mboka wana po aza na banguna. Aza na mission asilisa mboka mobimba. Moto abatelaka mboka ngo aza na kati ya zamba yeyo mboka etikali pamba. Voilà nguya moko te kobatela mboka na sima, c'est ça le danger. Asala mbango alongwawa awumela te sino bato bakokufa wana kutabosana te. Omari a comprendre ke eloko ezomeme awa toyeba te nguya mosusu to nini. Amusu azobangisa pe azoboma. Omari pa dispari yake wapi? Simatolanda. Bampaka balinge basosola te. Po makambo komo sa mapamba pamba batu kobunga, batu kokufa. Ekenge malembe madusema bapusani. Oh, mais ma sola moi j'en ai ni ngapela so comprendre te. Hey! Nzambe o. Oh, bolo bako nini yango? Paka makambe sile biso to kufi o. Makamba ko nini ngapela so eba te. Hey! Tolo bako susu nini o. Nzambe libisa. Tika ka kusimba ngai te. Hey! Oh! Mais azotika biso likolo nzete bondenge ni biso tozoyeba te. Bandeko tozela. Mabeni ngana sali kolobana ndeko. Omari. Ngai kombo na ngai Omarugo. Nazali mwana mwasi ya Adane. Pe nazali descendance ya Ugo, la déesse ya mboka Amazing Kingdom. Na ye awa nde kokisa promesse na ngai. Alaka keloka kitoko to ya mabe nazobanga. Akoti na ndako. Pona mboko bayebi nguyeza na ye babanga kango makasi. Asala lokilika mabete o. Asala mabete o. Tozela. Kalate ye wana bimi. Alobe lokote. Telaka bato nguya baloba mukie. Mekeba Baction de Belé.
nzoka promesse ezalaki ya malamu. Promesse nzoka mwana botami. Mwana botami na ndako oyo. Baye kosepela. Sirme ezalaka eloko oyo mama to papa asengaka na banzambe pe banzambe batosi pe banzambe bapesi. Hey! Oyo toyebi ye Amusu. Azongi na siège. Oh, mais azongi ateli boye. Mais mutatika ki awapi ye. Akomi koluka. Ekema. Akosa ki ekombo nanga Ekema. Très sage. Poké ba kombo ya Omari et c'est comment qui déjà na bason. Tina Zamba c'est comment. Abaloli kombo nanga Ekema. Ye pa ye akomo benga ye Ekema. Ozoluka ngai. Abaloli atali. Ngapi na bande koluko partout zaki wapi. Ekema. Yo kenda ki wapi. Na zaki kantinga na banota la Zamba. Ekema. Webi danger ozaki ko s'exposer nango. Ekema. Si na lobela kiyo. Kolinga te ko sala mouvement na Zamba so nga na yebite. Sikona to na yo kenda ki wapi. Na kenda ki kotala ba mitambo na nga na Zamba. Alors, au monde qui est là, mutambo. Bon, na moyen na le côté sikoy. Mais yeba ke lobby, na ozo musuni, to lia bisombale. Na linga pena lia musuni. Oza sérieuse? Oui. Ok, ça va. Dans ce cas na koti Zamba, na zoya na elo musuni kasi bongolia. Zela te kobanga te. Lokola otika oyeka lelo sikoyo, na olia ka lobby. Ekema, oza sûr que ti lobby ko sala bien. Oza sûr? Tolo bakoboni bakomo solola bakomo yokana nzambe o. Alors que likama nde sangisi bango. Alors que eloko koya lobi ekoluka moko akufa. Oh, nani akoyeba lisolo akoyeba secret pe liboso. Yewana komi le grand maître. Bakomi misato. Greetings. Grand maître. Great one. Mbote na yo. Who is Oyo the nani girl? mwana mwasi oyo ovandi na ye awa. Wise one. Grand maître. She is Ekema. Kombo na ye Ekema. She's just Azali kaka orpheline moko boye. Aute mboko ya umokwa. I saved her the Pe other day nabikisaki in ye the mokolo forest. wana na kati ya Zamba. When a Tangu witch ndoki ya mwasi moko took boye everything that azwaki belongs to biloko her, na ye threatened to pe kill sima her. menasi aboma ye lisusu. Have you told her who you are? Alobeli yo yende nani? Wise one Te gave grand me maître. instructions, Opesa nga ba instruction. and I am Pe not going ngai to pe forget na kobosa na anything already. instruction na omo kote. As you may know, Bon, ndenge kaka oyebi. she can only Ye live for us akoki ko vivre te awa abima pe na bomoi. because she is Soki ameki kokima akobunga to akokufa lokola za moto amai na makila. Wise one. Mais grand maître, sikoyo présence na ye awa ni sikoyo ezopesa nge sengo. Yes. Ya solo. What about the Ebongo kasi search for the goddess recherche of Ameze? okendaki pona Have you déesse stopped ya the Ameze. Okati recherche. Wise one, the witch Mais I grand killed maître, in the evil omoni forest ndoki na bomaki wore kuna na the kati ya look of the Zamba. goddess, so I Azaki na strongly présence ya believe mabe her. sûrement yende mutazaki sorcière na nde koluka. Then Bon, prepare pona yango yourself omilengela. to be the Po new king okoma le of Ameze prochain on the roi New Yam ya Festival. mboka ya Ameze na fete ya mbala oyo eza koya. They rejected you while you were in Oyebi your te mother's womb. babokisaka yo ozaka na libuma mama na yo. They will worship you. Bongo yeba Now that you baza are ko born. adore yo ndenge sobotami. Wise one, Mais grand maître, can I sikoyo, make Ekema nazwa my Ekema own when I akoma become reine na the ngai king? soki nga nakomi le roi. Masolo Destiny will destin play its moto ekokata part likambo when wana time comes. na ntango malamu. Meanwhile, Tala let me be on my way. ngai nake na nzela na ngai. Baprogramme yango bandi bazomona lobi bazomona déjà projet.
mokonzi oya botama ye yonde babwa kaka I heard everything. na yoki nyonso I balobi finally found pe it. na eko comprendre ke namoni ye I told nga nalobelaki yo that destiny pe would be destin the moto ekosangisa bino mibale And ensemble I did not nga doubt nadutaki yo ata mokolo moko te it. So na what yango do you do siko next? tosala nini Confront tobundisa ye him? No. te That's wana the ekozala vraiment likama You need to find esengeli oyeba bafaiblesse na ye so you- bongo okoki kofrape ye Or I me will ndeni never find nakoyeba faiblesse na ye mbala moko out. The same way you ndenge ask kaka who he oyaki koyeba ye nde nani is, you will find okomona mpe mbala moko faiblesse na ye until you do kino okokoma wana end his nde okoki kopesa ye moyen akufa o mari aye kocomprendre monguna ye yo aza en face o monguna ngo nzoka nde amusu esengeli asala nyonso aboma monguna mboka efanda na kimia eyeba ndeko ekosuka wapi me mokolo yango tolanda na kati ya zamba moto moko akotambola sûrement un chasseur nani a frappé toloba na ndambu nini amusu o mari na mabele akwei amusu po ekoma kosalamaka ndenge wana soki ye abomi omona mosusu aye na nsima asekusi ye abomi chasseur lokola o mari alobaki naza na posa mosuni nzambe ekomi bolingo nini ye mpe mbala moko ake koluka mosuni keba awa ovandi pembeni na mwana mwasi keba kolula ye te kobota basantima te mpo liwo evandi pembeni wana nazokebisa yo amusu mwana mwasi sala keba po esiko koti eza mabela banguna bakokontrole yo fin de fin po keba faiblesse ya moninga ekokotisa nde défaite esika faiblesse na yo ezali esika mpe bakolonga yo nzoka na nsima na bango mibale mboka mobimba fo ebika na mboka oyo babomi deja moto chasseur azali na mabele nayebi oyo liboso aye abomi oyo mibale akoleka po asekwisa tosi tokomprendre je ezala na oka ndenge wana mboka ya ameze babikaka nsima ya mwana mwasi oyo babikaka soki azali elokola azali akosala oyo esengeli asala mbala moko lisekwa ezalaka aboye me makambo ngo kosuka sikoyo wapi donc ye mpe sengeli amusu ayeba ndenge nini kaka ntango nazoboma ntango wana mpe moto azosekwa omefa mituna ndeni esama mbangu ndenge wana azongi azwi na shimbiriki ekema wapi ye ekema azaki mosika te ekema me siko ozalaki wapi ko nakendaki kuna na kati ya zamba nakenda koluka yo me namoni nyama zamba nde nakimi abangisinga nini asali yo mabe te asalinga mabe te nakimi mbangu ekema nalobelaki yo zalaka prudence na kati ya zamba oyo eza très dangereux mpo na yo kozala libanda yo moko oyoki ngai s'il te plaît limbisanga lokola natikaki yo awa boyo okendaki wapi bon nakendaki na zamba kolukela yo nde musuni tala yango wana wow munene boye oyebi nakosalaka nyonso mpona sepelisa yo nga mpe naza na esengo osepeli nango ok promettre nga okesu na zamba te yo moko soki otikali awa nakomeka natikala kasi
oyokinga bo yo fanda natia moto nabongisa ngo pona yo nini sava na moni nakota zamba eloko moko malamu soki nakolia lango ezali eza dangereux ekema olingo kesani kuna so nyama zamba landi yo sava nakobatelama malamu oza sika okende obatelama kuna na ozala ekenge mwana mwasi oyebi zambo te amusu nga nalobela yo azokima nde moto olingo pelisa moto ebomaka ye soko oyebaki te. Pendant ce temps mwangonga moke bile yebeli mosuni ebandi koliama webinde na salango la ba formule kaka oyo lia ko sepela zo alia sepela lia ko oboyi na yo kolia mwana mwasi kenge po mabela bangune zaka na ba surprise ebele. Est-ce que osepele ndenge omoni zamba biloko nyonso na kati mpe na banyama? Est-ce que soyoka déjà komba nyama bantilope bagazele mpe oyo nyonso tanga wana na mokili ndenge nzambe asala? Est-ce que omona yango déjà na miso na yo mpe oyebi ndenge bavivaka? azopesa siko explication ya zoologie ya zamba oyo oyo susu nani oyo toyebaki te nzambe bilongi ya batongo ndenge babimelaka ndenge elongi ya liwa jadike baincantation ebandi baformule ebandi bandeko batongo nde babimaka bizarre bayaka na bamakambo na bango me couleur ya moyindo couleur ya molili jadike ye nde ojadike aye lisusu nini awe nzoko nde bazalaka na motu na bango ayaka kobeta mondule donc molimo mondule ezalaka donc soki abeti mwa ndambo bango babini oyo mabina liwa mabina ya zamba mabina molili to mabina ya wapi tozaka mabina ya banguya na bango amusu nzoka nde abetaka ka molangu na ndenga mokete amusu mabina zamba do bayibi peke no mondule yaka na esengoko mondule kendaka na mabina makambo yango ndenge moko nalobi boye papa na ngai sikoyo tokosala ndenge nini awa omari azolobela biso te nani akovanda na trône ya honneur mokolo tokosala fete ya mbala bapaka sikoyo tosuspendre sikoyo feti munene boye vraiment tofandisa yango ti tokozonga tomona kozonga ya omari uchi yonoso olobi no malamu kasi tokende nanu mbangu te na baconclusion ngai nandimi ke eloko malamu esenge tosala sikoyo eza totinda bato bakende na kati ya trône bakende kuna bakonsulte banzambe mpo biso toyeba soki nzambe na biso akoloba nini mpo na milulu ya mbala oyo tozozela soki bato tokotinda bake kuna bakotosa oyo tokolobela bango mpe baoyebisa biso oyo banzambe bakoloba olobi malamu ce n'est pas mal ça va totinda bato bakende kuna kotuna banzambe bon namoni eloko olobi wana yango na fo tosalela eza bongo eza bongo voilà absence ya omari basolution ezozanga bato na mboka mwana mwasi kokota awa eza likambo te me kowumela nde eza likama tolanda ye wana na kati ya zamba papa bisika ngo lokola moni yango lelo asepeli nango ekomi nango spectacle eloko malamu akotala yango azomona zamba topekisi ye pete daye yoka na nsima babandi koloba
nalobaki keba na mwana mwasi oyo akozala dangereux pona yo. As étrange ndeni ni mutu amai na makila azo survivre na kati ya zamba boye tranquillement aza à l'aise mikolo ebele eloko wana ekamwisi yo te. Mais grand maître sikoyo yo nde fala oyeba makambo nyonso sur mwana mwasi oyo. Nga kutu nayebi na nga te eloko te na mwana mwasi oyo. Nazomona na kutu eloko te kati na ye kobanda tomona kino lelo. Mais grand maître elingo lobake aza molimo moko boye batindi mpo na mission moko awa nayebi na nga te. C'est parce que ndenge namonaki ye nakutaki na ndenge moko boye azalaki na pasi ndenge nini ye kaka ozala ndoki. Tala tokotala zela tomona lokolo omoni sikoyo azoka pasi nabaki azali mabe te tika kutulaki esunga ye ekema lokolo na mayele na ye akati nde masolo po balingai bayeba bamituna lokolo esali nini lokolo zela malembe. Le grand maître ayebi eloko azotuna ndenge nini moto aza l'aise na zamba oyo alikama boye yo koza molimo suspense. Malembe babandi kotimbela. Awa pe na mboka mituna bampaka bazotuna biyano za koya te. Polisu ya mboka ezomwana te. Po monoko ya mboka oyo elobelaka bango maloba banzambe azoloba te. Wana bazongi lisusu na lieu sacré. Mbote na biso. We want to make tolingi to sala demande to yeba over our upcoming to tuna festival. Ndenge feti na biso ya mbala ikozala. Tolingi to yeba If soki our great Omaru Omanugo deyes na biso akozala mokolo wana na milulu po selon tradition ya mabele na biso esengeli yende avanda na trône ya honneur ya royaume oyo lokola ezemo ase akufi yango na tuni bibiso tokozela ye na kati ya milulu wana alobi nini o eske akoya to akoya te na mokolo wana. Biso toza na eyano akopesa te na motuna na yo. Biso tokotuna Omari soki azongi pe okoyoka sango avant fete ya milulu ya mbala ebanda. Ça va likambo te nsoka ba tradition pe zangi te batu mwindu très lié na tradition bango basepelaka milulu ya mbala ezalaka mbula mokolo moko mbala moko na mbula basepelaka pona milulu ya mabele basepelaka bongo banzamba mabele bapambola bango esengeli bamona la déesse oyo abatelaka bango pe azala. Mais malheureusement banda bunga akenda libela soloba te elelo babandi komituna po mikolo eza kokende milulu ya mbala eza pene. Voilà ndenge préparation ezosalema bayebi ndenge basanganaka bayebi ndenge tradition elobi. En réalité esengelaki Omari akende koluka victoire na kati ya zamba kolonga na ye mboka mobimba bakozala na sécurité po soki amusu aza kaka na kati ya filme oyo mboka oyo bakozala na kimia te ata abungi babanga te esengelaki bongo. Balobelaki milulu ya mbala bandeko ezalaka na ntango nini tokomona ngo. Namoni bana mboka bazozwa déjà ba disposition bana mboka bayebi déjà ndenge ezalaka bayebi ampleur bayebi impact ya fete oyo
pombala basela rango milulu na kati ya mboka elika koloba ke basepelaka mabele ebotaka malamu bayaka kopesa merci na banzambe na bango. Oh, mais awa toza wapi? Baza komituna, bazo comprendre pe malembe. Nazo bisa yobi ke milulu ya mbala ezo pusana. Yoko kende kuna okende kofanda na trône. Pe soki ba mituni na kofanda wana. Pe mutameki afanda bomaye. Pe yo fanda wana lokola mokonzi. Yeba ke bango fo ba servir yo. Ba kozala na royaume. Mais pas ce kozala wana et kozala fina na bango mobimba. Yo ozo kende kuna pona ko venger mama na yo. Mwana nanga mwasi wana babomaka. Mais grand maître, na yoki yo nyonso lobi. Kasi avanga na kende. Pardon. Est-ce que na koki kokomisa ekema za la reine na ngai soki nga na komi mokonzi? Nini azolo basusu e. Afya sochana udemewelodo. Keba azoke bisa. Oyebi ozolobela mutu oyo banda kotaki awaza à l'aise alors que mutu amai na makila koka kofanda na zambo te. Keba destin eloba makambo ndenge mosusu. Keba lobi destin koloba makambo yo ebite. Qu'est-ce que c'est? Balobaka monoka mobange solo. Mais maloba ebimana kate bikisaka. What do you intend doing? Azota la miroir. Siko c'est l'intention sala nini? Kutu nazana confusion na ebite na banda wapi? I just remembered it would Nazoye bakaka. Olobaki na sela ka miroir oyo soki na lina loba na yo. Bazana programme bakende ko so royaume bafanda na kiti. Na ebite soki bokonze ko ndenge nini? Eko sala mate. Destin na yo esengeli elonga. Nazana doute te. Ke yo sengelo longa ye pe okoya komema kimia ya libela na mboka na yo. I can't wait to see how it will be. Nazozela na yebi ekokokisa mandengo wana. Ekema mbanu Who are you talking ozoso wana nani wana? Suspense miroir ekoi basinye makambo moko so lakisa makezi eza mystique makambo oyo e apesi réponse tote wana na sima tomoni. C'est comme si bazoyoka na kaka na makambo nyonso. Amemi eloko na maboko. Keba ba geste mosusu ekozala awa ekozala faux pas. Geste mosusu ekozala ka po mutu moko koya moko atikala. E geste o azosala nini azomelisa yende eloko. Oh. Oyo eza secret ya likambo nini lisusu? Oyo eza secret ya nini? Ah, lokola milinga moko ebimaki na kati ya kopo. Tango abendi yango alamuki. So tell me. Siko yo lobela ngai. Pona nini kasi ofandi olembaki boy? Ah, na tambolaki na kendaki mosika. Meton na monaki yo ozosola yo moko kaka. Na bangi pe motema nangesaki na pasi. Na bandeka komitela na miroir, na tali passé, na tali lelo, na tali pe avenir.
nalobelaki yo kozala na mawa te na pase na yo ekema. Tala yo esengeli otika pase eleka. Kanisa sikoyo lobi. Me tala nalingi otala nini lobi ebombi pona yo. Oyebi oliko kobombisa nga te. Soki na eloko wana muki opesa nga te na kufaki. Honnêtement oyebi na kamwe makambo esalami. Pe nga pela kanti nyonso olobelaki nga. Oyebi nyonso olobelanga esimbaka. Oh merci na banzambe oyo bapese biso bamayele mpo ezosimba. Nakanisi ozasu na susi te mpona pase na yo. Okobosana le passé, n'est-ce pas? Na passé na ye abotama comme une déesse. Ebonga olongwa déesse ndenge nini? Aotikalaka bongo tilibela te. Ah, bandeko tobosana lisolongo. Olama na ikem. Bolingo ngo ezalaka kaka eye kutu makasi. Ikem aye kotala ye. Ah, mwana nga yo yeli susu. Sois le bienvenu. Oyebi ya makolo na yo tambuso penza malamu na minute oyo. Landa ye ndenga koti na sani lia na ye mbala moko. Papa nazaki na posa kolia na lingaki pe me sina lie na tondi deja namoni eza suna tina te. Papa kolanda ye te. Tala aliaka na bandaka batu te azokosa na ye. Ah, tala. Oyo eza ndako na yo ya mibale. Mwana. Kolanda ye te azokosa na ye. Songi. Ule. Na mimelo ko mwa malamu pona yo. Eza kado na lingozo yango. I'm so happy. Oui bien, nese sengo yebi. Merci beaucoup. Oh, merci mingi. Tala, omoni eloko esengeli olata mokolo ya milulu ambala nde yangwana. Yangwana yo kolata lokola princesse onga na lingaka. Voilà bolingo pe salaka. Bolingo ngona ba geste ya maloba kaka te na misala. Voilà to mona papa nenga zo sepela. Et moi la mwasi alobi biso to lova pe bolingo ngo zo sala. Et voilà to moni ambiance kitoko ndenge zongi ndenge kaka babandaka. Ah banguna bolingaki bosala o bolingaki kasi pamba. Si to leka ba kote wana. Eloko na lingi bango basala nde yango wana. Bolobela bango babosana te. Everyone. Moto nyonso. Nalobi malamu. Moto nyonso. Azali na devoir ya kosala boye. Wana eza instruction na ngai. Bokende kolobela bango. Mbanu. Esi a comprendre ke mboke elingi ebeba. Monguna za mosika te. Esengela lengelama. Moto nyonso pe abongama. Amusunzo kandaza na position ya faiblesse. Pondenga koyela masolo na enzoka bayokaki yango. Esengeli akende na mboka oyo tozomona akende korenie lokola roi. Tolanda. Stop money. Tika kolela lela. She is not Ye approved by akei pe destin na yo aponi ete azala lokola mwasi na yo. Mais grand maître pona nini? Pona nini grand maître? Oh sisi balongo. Tala oyo na solo beza solo. Pe keba soko sali mbeba okoya ko rater mission na yo. Let's say that is the ways of the gods. Wana ezande banzela banzambe. Sikoyo aza wapi na minute oyo sikoyo grand maître? Na luki partout awa na zamba zali susute. Sikwa ke wapi? She is gone. Ye asakei. Maybe dead. Peut-être et asakufi. Listen. Yoka ngai. You have to be strong. Esengelo za na motema makasi. You have a Yo responsibility. ozali na ba responsabilité munene ezozela yo liboso kuna na ameze. Yo bongama pona kosilisa mission na yo na ameze. Pe mama na yo esengeli ovanje ye. Ndenga nini vengeance na bato baza ba innocent. Olingi ovanje
bato kutu basalaka mabesi bakufa kala bambula leki olingi vengeance na ba innocent o ba yebete lisolo yango te. Oh c'est vrai, kanda ebotaka eloka bolingo te, bolingo na kande fanda kesika moko te. Azo bongisa, azo lengela champion. Ponenga zo kende boya alobi bitumbo eza petete. Voilà pourquoi oh Diogo azo préparer ye na ndenge nyonso apese ba pouvoir amatisa ye bangoya. Payebi ke mboka azo kende eloko moko pe ya malamu ezo zela ye. Kasi eloko malamu bazo yango na petete. Ko conquérir trône ezeloko ya lelo na lobité. Ezeloko ya préparation molai. Nagarigama. Ibu. Come. Ojayabu. Okirikila na bubo sa afali enu. Kirikila le kilo de kilo de news. Oh, no, Simba. Et voilà toyebi ndenge filme bandaki kobota mayamona oyo na kati ya zamba. Mama naenda potaki mbangu balingaki baboma ye na mboka ameze. Akimi na zamba. Oh grand maître o Diogo nda azalaki wana tango mwana oyo abotamaka. Sima mama na yakufi. Apesi mwana oyo mission. Mwana oyo amusu avangeli wa ya mama na ye. Na mboka oyo toyebi mboka oyo o mari aza korenye lokola DS o azo protéger mboka yango. O mari azalaki awa mwana mobali ayoki posa na ye akei abungi na sima mwana mobali akomi kotuna akoluka ye esika kaka azokende ko se venger. C'est ça le problème. Apo na nini vengeance to apo na posa motema. Ajabweni yiyeleba makala makuruko bana borocho bobo sake biena ogwa kaka ebu gwanyi kala makuruko akaka ebu gwanyi kala makuruko wata wuno nyongulo kankiti bono mburigi jelie okay achalago okri udugu Hamosu mwana balo sonamai. Hamosu mwana balo no sonamai. Et voilà tolanda. Yepa lobi. Aweza combat final. Combat oyo sengeli acteur a filmé nda yebana. Et sengeli pe mofiti ya sukisa makelele. Et voilà bakendaka ngulu te maboko pamba te bakendaka miso mine. Ngbangbe na ngbangbanko ite ji sin nkakwu isi iwe na asi nkakwu isi kwara animo okome ba akos adu malani makara makko yare yo etu wa adu mana bata akbakono no minister na sel agwana tro ni ana agwana tro ni ana so. Voilà, bien aimé, film Nabiso Amusu, 4e partie. Et voilà, Souka ya Masolo, Souka ya Makambo. Nabandimbola avec Didier parfait, sans défaut, sans tâche. Ni correction, zéro faute. Ezanga Likwanza, Ezanga Litono.
Uchicheri, abia di noni igwe, abia di noni igwe. Ebugana ihoju kaloka. Ebugana ihoju kaloka. Ebugana ihoju kaloka. Et voilà toyebi ke tango nyonso oyo ezaka kolakisa ke pouvoir yango bazopesa ye oyo babenga yango prise de finition. Dans likofi ezozonga sima. Tango ezongi tango ekobima longwa na nzela wakozwe botu oyo aolala mikalikali. E prise asuka soki elongi malamu elonga pete ha ngoya nyonso ke mai bazobongisa ke lelo fo bazwa trône e amusu arenie lokola le roi a conquérir mboka ya mama na ye e mama na ye oyo babenganaka na mboka wana babosana lisolo te mwana lelo akozonga na esprit ya vengeance alors que tobosana te kanda tope vengeance yango etongaka te po vengeance ebengaka bolingo te au contraire tobwaka vengeance tosela nde bolingo. Ah, makambo yango yango yo dire mokolo nsoka nde eza festival eza milulu ya mbala elikolo baboye bana mboka nyonso basanganaka une fois par année na mbula mbala moko bayaka kosepela mpo na récolte mabele ntango ebotaka bazalaka na mokolo bapesaka merci na banzambe lokola merci esalamaka mokolo oyo babengango milulu ya mbala mboka mobimba basepelaka makasi moto azangi aza te tomona pe ulama tomona pe papa na ye moto azangi te na feti enzoka trône babombeli yango nani mokonzi ya mboka oyo na minitso ya aza absent mekeba bato bazobongisa masolo mpo na kiti wana kiti wana ekoluka makambo awa mpo bato bazobetela yango kalikili. Voilà nalobaki malamu milulu ya mbala. Mbala eza na sens na mboka oyo. Mbala eza lokola richesse oyo bakoki ko ignorer jamais. Voilà, pona koloba banzambe ya mabele boza malamu. Pona mbala pe pona baba récolte. Pona bankona pena nyonso toza koyamba na mabele. Basala kafeti. Bandeko ekamusa ngai na bamboka kutoyo bayebi bible te. Mais kopesa merci na banzamba mabele o baza banzamba mike basala yango na mayele pe na makasi nyonso babosanaka te mokolo oyo banzamba mabele esengeli bazwa lokumu bazongisaka merci kaka mpo na mbala ndeko na ngai lelo bakristu alamuka alala alia atonda kozongisa matondo na nzambe amona yango ntina te Mbana mboka, motoko, ziola, motoko, zio. Mokolo kitoko bana mboka. Princesse na biso, oyo ya la grande déesse, kalate akozala awa. Yangwana na lingi bato nyonso awa batelema. Pe bongama, lengelama, tangwaza kokota. La grande princesse, toyebi na biso yeti, o mari. Nani oyo nani? Suspense. Mwana bendana. Oyo susu nani oyo? O mari. Fara. Ekomi boye. Ngai nde amusu. Ngande mwana umdege. Nazali mwana koko ya Omejoba. Nazali successeur ya Ojogu. Azali le chef suprême. Pene ko trône oyo. Pe moko na binote awa na lobi motote awa akoki kotelemela ngai. Okosi. Bana mboka ya amese bobanga te. Ekema.
What are you doing? Yusu sasu nini awa? I am a Ngai nde. O Marie. daughter of Adam, Ngai mwana ya Adane. offspring of Pe nazali descendance ya la déesse ya mboka oyo. Okama ndenge omoni ngai awa. Comment ose-t-il okosi ngai? Nga nakosaki yo te. How dare you? Mais comment ose-t-il? Comment ça? To it, you have been such Ezalaki nde yo na bande koluka. I should have allowed Soki Agar to destroy you. na permetaki yo. but you failed. Ezalaki te nde po détruire ngai nzoka. O échoué. People of Amen. Justice eza nde mpo na bana mboka ya oyo ya ameze. Baza ba innocent. Okosi. Ekema okosi. My mother was punished. Mama na ngai babengana na mboka oyo na injustice. I must avenge Esengeli ngai na evangeli wana ye. Oui. Your mother committed Mama na yo asalaki mbeba alalaki na mobali ya batu. Eh, mokolo wango nde bakangaki ye. Pe punition na ye ezalaki oyo ameritaki. Ebo kasi mobali oyo asalaki mbeba. Pona nini bosalaki eloko te? Tala yebaki moto wana bakataki ye bopekeleki babokundu banzoto. Te mafu. Nalobi mafu. Ngana ye. Mbala oyo. Pona zongela nde vengeance. Nakotika bitumba oyo te. Bana mboka ya ameze panza yango. Panza yango. Panza yango bapanzi ba milangi. Bapanzi milangi. Milangi bazo panza. Eza kobeta nzoka nde amusu. Ba secret za ebele. Nzoka faiblesse na milangi. Esika bapanzi molangi esika yenda koka kakosala eloko te. Nzoka nde na suka bitumba ya suka moto moko akufaka. Moko atikalaka. Elelo bandeko yebani dispari. Alimwe. Nzoka nde kimia ya mboka esengaki moko akufa. Baye kokwisa amusu. Mboka oyo ameze lelo bamoni kimia. Kimia ya libela. Et bakomi délivré contre tout esprit méchant oyo koya kotelemela bango. Et voilà, c'est la fin de l'histoire. Merci na balandi yango. Amusu esukibe awa. Merci na ba nyonso pe ba o balingaka film africain. Nzambe apambola bino.